Lelo t'es comment ferré? Je suis ferré. Qu'est-ce que tu as? Tu es ferré? Ferré à 100%. Wenge. Wenge quoi? Wenge. Wenge quoi? Voilà, voilà, wenge. Mais ça qui pas Wata. Ok, j'ai compris. Mais ça qui pas Wata. Ça la pour la soirée mbongo. Parce que n'a maladie, n'a pas surtout Wata. Journaliste Amunene quand même. Quel pénage c'est l'émission Kitoko. Alors qui sinjora musane ko finga. Et bon. Quel piano yo tanga la ngolo chapeau na yo. Au finga faire point. Lelo t'es comment ferré? Je suis ferré. Qu'est-ce que tu as? Tu es ferré? Ferré à 100%. Wenge. Wenge quoi? Wenge. Wenge quoi? Voilà, voilà, wenge. Nana BCBG. Qu'est-ce que tu as? Nana papa chéri. Nana papa chéri, nana wenge. Non soutenu pile petit. Il y a papa chéri. Moi on a vu sa maison mère, moi on a fait quartier. C'est une dynastie. À 100%. Dynastie Elle est là. Elle est Yesu. Voilà la famille dynastique de Makamo Bagoloa Zé. La Chine a Karine Mokonzi Bandeko, nous c'est la famille. Oh, nous sommes balanda la chaîne. Oh, maman Sylvie Mode. Tous en a 4 il y a promotion à Bisso. Il y a le dynastique qui yo qui mbongi là. Qui yo qui mbongi là. Album est sali Makamo et la moussi batu balala ba pori ba susumuki. Batu o ba susumuki na minute o batu ba susumuki album dynastique donc na ebate to lobelango ndenge nini susumuni batu bande ko botala miracle o ya gola sali ya gola ayagola ya gola botala kiyoko o ningisi donc o mokili nyonso komi ko lobela to ya kotala to moni peza héritier watanda mais azo bina vraiment carte rose po ezaka na ba chanson moyen na tiango ezate pona ba réclamation bandeko na ngai kimbongila bandeko o ekomi kimbongila ngana na mona makambo aboite na kokota na makambo ngo pa pona kokota na modindo nzoka nde ezalaka boye nzoka nde ezalaka boye ozoloba ke oluka ka makambo komona do mutuku te komi ko peta ngo donc na yebisa bino na bandeko to somba tozaka na kati ya promotion to ça donc promotion na biso to soutenir pour makambo kitoko album ezana 18 soki 17 soki comme ba oloba na matabisi na kati bandeko na ngai tala mutu asali album na matabisi na kati bandeko bokende ko somba sans plus tarder bokende ko télécharger Amazon bokende ba plateforme nous ba sorti nyonso o bazotie la biso wana bandeko na ngai na bana koyaka na ngona bana kochaka penza wana ozotala koto kuna pe oke kotia ba ozokende ko tala ka news ozokende ko somba eza na 22 euros eza na 99 euros eza na 10 euros bokitisa bo somba to soutenir star na biso balobi komo kitana se balobi bo la musali susu bino bo masolo ango bola musali susu na bato o balobela ya fere te lelo bakomi koloba donc kiyoki ya kosakana te bandeko o mokili ezoloba o baningane ba musicien ba féliciter nzembo oyo do ba féliciter dynastie balobi royaume kunga surtout royaume kunga ambadi tata nzambe apesa nanu bandeko nyonso boza na ligne donc eza ya kosakana te bandeko boyemaka so bozokota awa sisa bidimbu eza awa donc ya fere ya gola donc azo sisa bidimbu le padre papa Hervé sisa bidimbu ya donc yango balobako soki moto aosala eloko ne malamu ndenge aza envie to féliciter amona vraiment ke wi mosala ezokende kitoko bandeko to soutenir to somba badiske ozana mutu aza awa sombe ozana mutu na kini tindela ye bo somba biso to sapena posa ba surprise ba cadeau ba disque ka botindika mama Sylvie Mode na osombelo na otindi ba gola solo o peza solo wana ba biso ba auto koti ba masolo ba ndeko
toyebi ke air oyo eza air a match mais bandeko bokota bo like tozo passer penza message na biso bandeko nanga na opesa mama Alpha Ntumba bonsoir na yo Ide Lampova bonsoir Ida Ortitato officiel TV Kamata Kibuti encore yo Gaulois penza ya tongo Gaulois za tongo mama masobedi mama ngolo mena mama to sisa bidimbo nasha ibaka ibaba wana peza mwasi ya noko abana propre mama na bébé voilà Love Congo vraiment balobi peza album eza suka banzembo nyonso rien à dire banzembo nyonso eza kitoko botala bato lokola bakisinjora koti na kati ya table azoya kondima ya fere andima so soutenir 100% tozolanda biso moko bandeko na ngai toza vraiment na kati ya bapromotion yoka banzembo wana oyoka peza yo moko luba faute eza wapi nzembo oyo ti basalaki yango ti bake kotala onde batala ngo ba repertoire batala kuna nyonso batalaka banzembo ta mosu eza na bainsali ta mosu eza boye nde tomonaka bato bazokritike banzembo ya bato bake batali balobi kimekel ve balobi kimekel ve nzembo eza 100% bandeko na nga bokende koyoka bokopesa nga raison bokende koyoka bakarte nkunga wana carte rose royaume nkunga bokende koyoka nyonso wana banzembo eza kilikili na kati okoyoka pe banzembo olali ti tongo olali mapongi vima otie mwa voix moko ya se oza pe na mama na bana na yo otie mwa vivinu na yo pembeni mwa verre mwa vin soki ya café esoki pe ya sucré kaka ndenge ka selo ndenge ovivelaka na yo ndenge olingelaka na yo olali penza boye oza koyoka banzembo ozomona ke wi pongi penza tokos mambo masobele na yebisa bino nzambe nanga nakanisi le padre na ngai ozonga maboko pamba vraiment donc omonake oui bakopaniania vraiment bakopaniania ya solo bandeko na ngai oyo bazo bapenza ke royaume nkunga eza na kati banzembo kitoko eza na kati boyoka ye moko ntango azotya mwa kapela na ye ya bien oyo ezopesa elengi te tosala mosala toyoka banzembo na esengo kala mingi to bayoka nga na ye nzambe yo moko yebi pourkui yosala ngai me makambo ezokomela ngai nasoyeba te mongongo kabelange boti bajalo ebele me bakopakata voilà tika bango basangana bayebele tellement je suis au top yango bazwa mfie me bakopakata voilà alobi nzambe opesanga mongongo kitoko bajalu bazoya kaka ebele donc mongongo no opesanga tala makambo so ozokaka bomoni kaka yembi mwa mokeme boywa bitolu oyo bakongo baloba bitolu donc bitolu eza baloba mutu soki asali likambo liana to oyebaka koloba maloba wana nyonso oyo abimisi wana liloba nini oyo abimisi bazoya mvie mongongo nde nzambe apesa mongongo ya kitoko bajalu bazoya kaka ebele mais bakopanyanya bakopatakana bandeko nango bakopanyanya penza mama Ida nayebisi yo mama Maria Meta aza wapi namonaki ye kote na biso kuna vima kote ya balobelaka makambo mpe ntina kati wana bazolakisa biso ndeni album ezotekana ndeni bapourcentage nde ezomata nde ezokita namoni mama Maria ngabi mama Maria golo aza tongo namoneka na line ngabi mama na nga o mutu na nga penza nzoka penza ba même nani penza. Voilà la famille tokende penza kosomba badiske na biso oyoka banzembo nyonso wana
aye na oyo tomoni mpe ya héritier azobina na mwana mwasi ozomona ke wi nzembo vraimen azobina mpoka mwana tiango eza te tolanda Kisinjora biloko aloba ndeko oyo nyonso aza na ligne soki okozala mwa liloba moke kaka mpo otiela biso soki okobenga mpo lelo tokoloba na biso mingi te lelo tolobaka moke donc bino moko bozolaka bimango epuis bobosana te le 7 le 8 concert na Niger ye kozala donc catastrophe donc ya kosakana te donc concert ezala kuna bimbona mesu bato bakozo tokomona bilili bokomona ngo tokoya nango ba fiche déjà makambo ezosala soki mpe basali dia tokoya kaka po totya bimbona mesu donc déjà bamboka bazobenga déjà bino boyokaki lobi ndenge kaka petit frère na biso na kini ndenge alobaki mbanga na mbanga les bogards de la presse ndenge ya kopesela aye koloba na bajaloux mutuka pamba oyo basombeleka na mosala ne oyo asala pa le padre bajaloux ka bazoya baza koya kotante ka na ndenge nyonso me ye mpe alobi aza kaka wana akokende pa ete donc bajaloux ka nde azoyoba bakopanyanya tika bango baya ebele bakopanyanya na bango bakopanyanya bakozoka maboko wololo maboko pamba mpo mosala ekende kitoko banzeo moko ozomona ke wi toyaka tokomisaka we aza star mboka fo tokomisa banzembo nasala kitoko banzembo eza na babétise te mais alobi bokoyoka yango bien mpe na famille bovandi baya boyoka banzembo papa vraiment atie vraiment diske na ye bazotya ezobaluka tozoyoka yango biso nyonso na elenge bandeko nazotyela bino analyse mwa moke toyoka mwa moke Kisinjora maloba nini mpenza oyo alobi na kati ntango batunaki ye na kotya yango awa toyoka. Mais quand on a un journaliste à mon nez, quand même. Quel pénal c'est l'émission qui est alobi Kisinjora musane ko finga. Et bon. Quel piano yo tanga na ngolo chapeau na yo. O finga faire point. Tanga finga faire. Le nous t'es comment faire? Je suis ferré. Qu'est-ce que tu as? Tu es ferré. Ferré à 100%. Wenge ko? Wenge ko malanga ye. Voilà wenge. Nana BCBG. Qu'est-ce que tu as? Nana papa chéri. Nana papa chéri na wenge. Na soutenir pile petit. Il y a papa chéri, moi on a vu sa maison mère, moi on a son quartier. Il est dynastie. À 100%. Dynastie elle est là. Elle est Yesu. En tout cas, alors dynastie elle est Yesu en tout cas, pardon bad makambo. Vous avez noté la bino na boyo quand bien. Pardon, makambo. Bozana na chela bino boyo bango na mwandambo. Mama, makambo eza minene. Ayebi musique, azo qui peut carnailler. Non, la star, je disais. Oyo visionnaire il y a Remokada appelé ça elle c'est Jolicia Mavoum. Si nous parlons des familles Mavoum, on voit Fiston Mavoum que je te salue depuis l'État d'Amérique. Grâce à ces gens-là que vous avez vu, Dieu merci Mbadinga, vous abonnez Ebele et merci à notre cordon Herman Ampo, le garçon Célène et à Montréal. Équipe Mobima 100% Star, merci de la confiance Suana. Je remercie à Zalarana Bisso, merci à toi, à sponsor officiel. Tout à fait ça, bah tu parles ça comme ça. Tu peux m'amener au moni, moi respect quota. Na boya na ngai koza sunde to salaka. Question d'actualité, Kisinjora lelo oyo, oza mutoyo, oza parmi représentants légal, il y a information, il y a la team Wata orchestre cher, il y a son excellence héritier Watanabe ambassadeur, il y a tourisme Yambo Canabiso, je te salue. Mi achimidemo. Kombo wana. Na makambo ezo sala. Tolo bakaka bamusala ezolanda kombo ou bien kombo elanda musala bien qui est derrière ces noms là eza musala oyo ça c'est na studio ou bien muta se fisa ba tu pas ça musala Héritier bana maison mère jamais sala rumba Europa. OK Yo ceci album le 18 décembre 2020. Tant l'album a des autres parce que c'est un sala qui tourne. Sur cette musique, on a dit on a Tintin Italie, on a
Kisinjora, et l'eau Lobawa, c'est la toute première fois pour faire ça éclaircissement au yo. Donc, si nous avons bien compris aujourd'hui, quand Kisinjora disait que Watale, donc Watale a mon tour, on va dire ça album jour, moi on est retiré Watanabe. Bateau tout le album le disons, c'est ça. Album, bah single thé. Album. Watale a bang. Et quand tu vas te, tu vas na La fête. Angela Bissoye, tout est lié. Ok. Ouais, tu peux aller. C'est vraiment on comment tu vas aller, tu le biga na parabole. Mais ça déjà mais c'est quoi? Aller à Bangote, aller. Watale album et boy moi va voyager et belé faire ce que tu as RBC qu'on batté batwa kimite wata moi tu te batté parce que tu futa a futa qui te qui m'a né qui m'a té wala futa wata futa ko futa ka yo pour ça salaire to futa c'est le vage mbongo qu'est-ce que tu as yo salaire na combien d'orchestre Aux salaire na combien d'orchestre nga ça na la timu na ça pas wata na yo qui comment est-ce que c'est les personnes quand on a ça pas wata on ne se fait aussi à part dans le groupe de personnes que c'est là le mouvement les majeurs mais tu vois les majeurs que c'est la peine de la musique mais ça qui pas wata ok ça va compris mais ça qui pas wata ça la pour la soirée mbongo parce que na maladie na mais surtout wata sur le point Lelo na tout nos questions pambate Kisinjora lelo c'est la toute première fois j'ai cette opportunité ya oyoka Kisinjora lobaki asala kaka et pas wata personne soit salaire nous parlons de quartier latin tu travailles pas voilà chez Michel on parlait une différence une différence ma case on parlait on a papa test na luta mais c'est Michel ça là je ne peux pas Michel ça et tu peux faire attaquer c'est nous ça lelo so attaquer koto attaquer merci beaucoup à Fallon et Longa à Paris na ça tiro na ça ko ma do finira ko fianga baba ko se ko fait le ta et tu se ko finga na bunda ka po vie la créer ba problème OK tiro na ça nous connaissons vraiment un grand frère je vais inviter ni ma soeur lobi on se perd Lelo oyo Kisinjora na éclaircissement bat balobi belé tu viens de le dire que wala ndaku na yo okomi kwa bat musu balobaka ke soko fini wera na 11h na 12h ngala ye je salue mon ami Mwasi Nzambe tu dois pas attendre Élisée Bokota basala opération bon Dieu ma chérie elle a fait opération en tout cas merci Élisée Bokota Nzamba bixie lelo oyo Kisinjora bat belé balobi Kisinjora premièrement ba relation na yo na Ken Pianyande Quand tu allais bien. Alors, on a des bêtises, elle a la pardon. Ok. On comprend que Vivian Koi a tenu un lien. Avant de donner un bain de langue dans la France. Ok. Puisque je sais que Mission Bakalina Martin, toujours ma caméra est là qui, au deux, qui a fait si putain, qui te l'est. On peut faire un ça qui est. On qui veut comprendre. Parce que je vais confier à ma vie. Parce que confier à ma vie. Si vous avez dit que tu as mis la confiance, vous avez fait une mais surtout pas attendre ce combat. Ok. On va profiter de temps comme on a raison. Ok. Pour la danser. You're looking to make your app the best it can be. It sounds simple, but the reality is anything but. Là, tu peux faire la danser. Si vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit Vraiment, papa est beau. Mais bah, il y a quelqu'un qui a un bon mais si la banque est possible, on a passé la remettre, tu dis la remettre dans ma rue, la remettre dans mon balia. Quand tu as comme une émission, il y a un langue, au Kofi, vous savez, tu signes là, nous tu n'as pas mot. Il y a un mot. Même quand tu fais cette année, tu as vu l'émission mon côté. Quand tu fais cette émission belé, c'est ça. Nous avons qui signé mon côté, nous avons fait un film à Moutouna Bango. Nous avons fait un film à Moutouna Bango.
vérité quel peut yoko uta on peut on uta puna on peut on so ba do mon mundu za na OK wabo aux lèvres moi rose même ko comme France OK nous la mon liyo lèvres comme la fille blanc lèvres alingaba comme ça lèvres comme suki lèvres comme suki to vraiment pas que noir na yo et changer quelqu'un qui en a vendu si la mona gloire là il ko dit ko mbalo on c'est what on a Paris on a Paris Paris dans la personne ça va persuader on a Paris oh bato la datembali alobi qui c'est genre alobi on gloire ba vani na Ken Pian lokola bikeko en tout cas bato ba finga na tembe pardon sans impact akoma fou tena pelo kwa batapufa chiriki ba amjelo bafanga linga tena piana suku ba bafanga la batu bien OK mutawala na kambwana shipika kitenge volo belangeye boso libaza wapi na toto boso banga comment shipika kitenge c'est la vérité mais parce que comment baba makofi c'est ça aussi donc tout ce qui te montre que tu vas se faire en côté il est là bas le news le cas na baba la maman le cas pas tout va se faire en côté si on dit que maman zone là vous avez réussi à confronter l'idée monsieur de son analyse même si on va monter la maman comme ça wana soit ça qui danser pour on danser ça demande qu'on a vraiment un signata na demande on a mutu wana comme ça ko fi asala et bon na bima la quartier la tête quartier te binisa quartier te sommer le passeport quartier te passer Milanda quartier te foutre la salaire quartier te mettre avion avec le besoin matin la quartier te tenir Afrique Europe en matière d'éco éco ça vient si mais économie on n'est pas mukanda pas genre la quartier la tête oh on va sur le mukanda on a tout fini non mais quel la journaliste monene quand même quel peut la journaliste ça me soki alobi kisi njoka musane kofinga et bon quel piano liyo tellement la numéro chapeau na liyo c'est une affaire quoi tellement affaire je te comment faire je suis fait qu'est-ce que tu vas tu es fait faire à 100% wenge ko mala ngai mala wenge on a baissé qu'est-ce que tu vas papa chéri non mon papa chéri na mona wenge na soutenir petit il y a papa chéri moi on a vu ça mais mère moi on a fait quartier c'est une dynastie à 100% maman il me semble que ça déjà quand on ça que finir faire une colonie je veux finir rater pour ça finir film pour finir pas OK yes tout le monde doit finir aujourd'hui moi c'est normal comme vous savez pour pas finir ba tout le monde a la vie même ça réputation magnifique mbwa mfuta pa api kutela kiwot mbwa mfuta papa eboka bosolo bambwa mfuta vraiment ndenge bambwa ateterma na komangona na yoka mbwa mfuta zeni kiwenonki batazala baki discuter mambo album de dynastie makambo eza minene bandeko bozala na tiela bino na audio ngono boyoka ngwa bongo na koma nanu terme mbwa mfuta wana donc ndenge na sala na émission na ngana sekisaka ba mbwa mfuta bizengi sala pala mafuta wa internet mabonga ale mama niko za kufanya kitu baba nike abana niko za kufanya hayo Monsieur va même que la vendre na yenda kumoko na yebi manike asa mwasi na nga manike so dosa bi mission ya normal qui tourne dans ça ça passe ça là ka era na bakar na za pa qui tourne vivre bien manike no vivre bon na super ngote parce que tout le temps même moi ça le joba ya ko sina rabatu ko mo poya ko cha ba vie yelo akoma problème ko bien ça ne que yelo akoma problème quel plan le comme tu malam quel plan le comme tu malam quel plan qu'est-ce que tu veux faire à ça là on n'importe quoi yo ça tous samela yo on ça ina tout samela quel plan bon yo na faire ko funa bato ka ba quel plan vie football ko ka émission na tourner ça ko tu football là ça on une émission non la petite mbadi na bango la tamaye bien aussi
aje na mpa je peux la petite de fandi non avant na o petite nani avant na petite ba sele missionnaire ko fa le bureau ah na ebi ke quoi ça Nicolas azak mingi prince bakali maso na bela avant na question de comment question na bien système ba ka te intéresse comme la yo so ça na mission na kofi Nicolas yo ba no tire poste bon bazet na tire mo so de la ça ah to ça te na ça ozate e so na fa so na to ta je wa ça ozate oh ozate kinda na pana ba mushibango nsebi so na ça ndani na wata mushibango ah kisi ndio na wewe vraiment bozoka biyoki bozo yoka penza analyse Maintenant, tu vas me l'échanger. Ngana yebi ke fongola, ngana yebi ke mutu. Ngana yebi ke mutu lobela ka kofi le kwa ngana bakali ate. Bakila raba ka de mission. Bakento raba ka de mission ba ba shalu. OK. Baba shalu. Mission ba kana mutema kofi ngana bakali. Bikinda kofi le ngana obima. Mais au moins tu es obima te, tu es obima te, ngana obima te bakali ko obima te kwan. Ba ko le kofi tu obima te, ba banga ba tu. Ba banga ba tu na ko. OK. Kila obima te. Mandaya. Ah, ok. Comment mais où tu sais une émission quand même na kofi oui est-ce que mon baya wana ndo il faut ça là émission na kofi par rapport à mon baya wana mon baya ta kofi na mon baya le kofi ta mon kofi c'est ça aussi kofi ba profiter fort biso to zawana Monsieur Tozawana, merci à Kisinzora et à mon vieux Alex Intima depuis les États-Unis d'Amérique, à Zotalabiso. Merci à mon vieux Patrick Pamou, les managers. Patrick Pamou, Kangakombo, Naoloba, je sais pourquoi. Merci à Mande Tendai, je te salue. Hermine, je vous salue vous tous. Badega Schengen 5 étoiles. Le logo Kisinzora, dernier message pour tous les questions. Le logo Kisinzora, Otoloba, Oza Wenge, tu viens de citer Jimé Piana et Héritier Watanabe, tu as aussi cité l'état de cité Ferregola. Après plus de 25 ans de l'eau, Wenge Zaki Libanda, Bayoka Narate, il y a pas mal. Voilà la famille, ezaki moi extrême qui c'est de qui émission à batu na zuka moi place au balobela ki makambo yalu likambo ya mabele vraiment ba lobby donc biyoki na album o ya dynastie o penza iko pio pour la batu o eko lamusa batu o penza e vulmini partout hein o ba vulmu ki penza partout koloba tozana kati ya dynastique bandeko tosomba na Amazon ba plateforme partout ba tche wana nyonso tokende kosomba toyoka banzembo tosomba banzembo toyoka na matoi na biso boyoka 17-18 na matabisi na kati siko boyoka bino moko bolanda ande eloko ya kokonje ezate balobi makambo nyonso ok ntango mosusu mokonzi moko ya mboka kuna amoni banzembo wana eza malamu te bastope yango nanu bakotisa yango na laboratoire kuna bateste ngala to mesa malakidi menga masakidi sukari bisakidi barete eloko eza te tout ok tokende tosomba bankwaketi donc bato bakoyaola donc bambwa mfuta mama e bambwa mfuta boko yaula bambwa mfuta boto bambwa mfuta so ilaksini bambwa mfuta boko yaula boko mona biyoki biyoki ya moto biyoki ya moto bakopakata bakopanyana na biso mama Tatiana Vegas Tatiana Vegas bonsoir et bakopanyana vraiment bakopakata voilà la famille makambo eza penza ok ba déception eza te talaka album o ba bonse on panda 5 ans ngana ko kota na makambo musique nzoka musique ezaka pasi boye ngana banoko bimaka na okeka na babari kaka danse fere na yoki na nga fere na sali bolingo na ngai na bimi na nga na ke na nga na yoki salinga sentiment na meli moko nzoka nde kota na modindo nzoka eza ne pasi boye eleki na bilanga 5 ans ya préparation
to mona kaka eloko esalami kaka bamoni kaka moto donc eza kaka donc okoka nga na tongi na nga libaya na moni mpasi motu kaka ntango kolata yango amoni kaka modele nzoka kote nga na tongelaki libaya wana sangisa tia bakola tia vigiline tia fer tia doublure tia singa na machine banda kokata banda kotonga ozomona moto atonge libaya ozomona ke libaya masivi atongi modele moto alati esimbi kote nga namonaki mpasi yo ozalaki te yango nzoka ezalaka nde boye mpe na miziki 5 bandeko 5 eza awa te bato babwala monaka bana mona kobota mpe 4 bana okomona mpe mbula mwana 5 mpe bana na 5 ans 5 bana vraiment moko bakiala ngeni bakia surtout mibali mpenza bazala na bapression na bango soki atie 5 bana 5 ans ya album bandeko na nga pourquoi pas na air makambo ebimi bandeko tosomba to félicité te tolobela star te bandeko na nga ta bino moko boloba nani Quel monde vraiment bonsoir Landa Charlie bakomela maina biyoki eza na kati bandeko toyoka bandeko toyoka vraiment nzembo na biso ekosala bien tosomba toke na Amazon biso tozaka awa mpona bapromotion tosoutenir star na biso oyo asali bambula ebele oyo vraiment asali Kisalume Monica na kati ya mosala na ye oyo asali bandeko nanga pourquoi pas bandeko toya kosoutenir star faut tosoutenir star na biso tosomba banzembo vraiment tosomba bolike video bolike vraiment ekosala bien bolike vraiment video na air bozotala boye tozolike mpo tozolobela kaka 100% na air oyo nakotaka mingi na bandaka partir ya 21h nazalaka 100% fere gola na olobela masolo na ye nasalaka babisala sala na ngai ya bachaîne nasalaka me air oyo Tatiana Vegas banzembo kitoko vraiment banzembo kitoko numéro na nga en tout cas naza pe na posa ba information na bino bagolo za solo penza bana maya tongo boyebaka ba makambo nazara pe na posa ba information bino batu boyeba ba information bo pesa biso pe ba information to yebaka ndeni to banda kosala moi ba mission na biso ekosala malamu mingi vraiment fo bo benga ka net boyeba numéro na biso yango tozo chaka wana soki tozo komba numéro fo bo benga ka ekozala malamu mingi vraiment eza bien mingi bo benga biso bozela nga kota mama na biso oya lobaka mwa mingi awa nebite so pe na ozwaye oyo bozela moke vraiment nzambe vraiment azobatela to soutenir star na biso tosoma banzembo bozomona numéro na nga wana te na tie wana soki eza na ndeko moko akobenga vraiment bobenga. Oui, allô maman de London Silinge. Maman Irene, siko lobi nini na ndenge oyoki audio oya Kisinjora auto sala oyoki yango maloba lobi. Ouais, na yoki yango. Bonsoir la Chine, bonsoir maman Sylvie Mode, bonsoir. Pesa pe ba. Bonsoir na tout le monde. Yokani. Bokota. Yeah. Bambwa mfuta kopesa bango mbote te bambwa mfuta bakozwa mbote te. Bambwa mfuta bamkugutu bakimpenzi bakopanyanya toboyi mbote. Mama munu mambwe mama ngolu mena bae babambwa mfuta toboyi kopia bango makao. Ozolobela oyo papa kulutu eza masolo papa kulutu oyo ayebi papa kulutu te akende kotunaka deja azonga nsima po ayeba tike papa kulutu donc oyo deja ekomi ere ya papa kulutu donc oyo aboboyi asali mokili na ye papa eve alie ye de nuance allié donc voilà ouais donc loba na yuba masivi nazo yuba kasi na nazo bengi na bengi lo posta analyse ndenge ba biloko Kisinjora sali vraiment alobi wana ndenge alobeli ba ken
ndenge pourquoi afingaka fere voilà na sens wana kasi te polémique kasi eza moi te apesi ye réponse déjà ke no balie ye donc kamwa choke wana mpe eza donc fere gola lie ye na moment oyo voilà donc bon soki nangi naloba mpona mwana wana bonsoir Tiffany Mira mama eza business na ye eza mosala na ye oyo abanda kotia po alesa mwasi na ye na bana na ye bafuta ye bambongo po afingaka ndeka bato chaine na mbuma oyo eza ya kokangama parceke moto oyo abanda kofinga baofinga ye esusu tomoni ndenge chaine ezoyoka su te omona donc moto babandaki kofinga ok mote chaine ekangami mote ntango azoya nanu ntango azoya poto tala eloko me nayokaki ke efongomaki ti kasi ezalaki baje te ezalaki baje parce que wana sikoyo papa eve sikoyo abimisi sikoyo number 1 donc numéro 1 ya dynastie Timbongila apembala mpo asali cheke no chaine ekangami parce que il fallait sikoyo chaine ezala wana bato balobela makambo sikoyo ye azalaki na makambo ya koloba te ayaki kobeta sikoyo eloko wana keno bakangi ye chaine omoni te ntango akomika poto kaka soki 3 jours ya pamba chaine efongwami chaine efongwami parce que bato bakoleka kuna bakoloba nini makambo nini so na tini kuna ezoleka apart oyo ya papa eve donc kuna sikoyo na moma oyo sikoyo matière oyo eza na Congo eza papa eve mpe lekola Jésus de Nias sikoyo fotanga chaine akima ya poto apres abeti ndika keni bakangi ye chaine bakangi ye chaine te na moma oyo chaine wana ekangami masolo eza su te baofinga su nani baofinga su nani donc butu moi babanda kofingaka ye me chaine wana mobimba wana chaine wana 5 ans mobimba ezalaki ka mafinga chaine wana 5 ans mobimba mbadi tata mbadi mame nayebi so soki bakoti na ntongo bayamba oyo mabe bazongisa oyo mabe ozomona chaine ndenge ezalaki donc ezalaki na masolo mosusu te oso okoti kuna avant yo kota kuna bayebi soki no awa eza ja kofinga do soko ofingi fere te mooya awa eza te nazoyeba ke mbadi tate journaliste moko boye ya mami alongwa nayebi te soki kombone nani bazaka nzoto mike boye siko akoma olobela mami boye alongwa na chaine wana parce que alingaki ne kofinga papa eve te nayebi bajournaliste yango banda kosala kuna bakombo ekei na moko oyo awutaka mosko wana siko akoma kutu pa mami alobelaka moko mami mwana ngo aza nzoto mike boye bonsoir la pierre alongwa siko na chaine wana parce que tellement sikoyo akokaki kofinga fere te alongwa siko na chaine chaine wana ezalaki makambo mosusu ya kolobela ezalaki te batiaki yango uniquement kaka po babala kofinga siko fere yango wana siko bafongolaka chaine wana po batraumatize mutu omoni donc bakomuli chaine po babala kotraumatize donc bayebisaki bango omoni chaine wana ekozala na news mosusu ebanda koleka wana te excuse ezaka fo bana kotraumatize mwana mobali wana ameka kutala eloko te eloko soko bafungolaki chaine wana yango wana pe bayebisaki bango ke chaine oyo ndenge efungwami munduki na bino epa fere po bana kofingaka ye butu moyo parce que akwa kosala eloko te po ngana renier poka bayebaki te ke mutu oyo abombami aleki na mayele kemba na mutu abatami mutu abatami aleki na mayele toyokoba oyo bakangi oyo tenga koyokiyoki oyo te fe nakangi chaine bakangi chaine na ndenge nini oyo te ezongi oyo te basali bademarche ezongi na bato kutu bakomaki kutu kobengabenga ye vraiment kotuka oyo ezalaki danger ko ezalaki nango te koyo ekangamaki te asalaki je wana parce que amoni ke no awa moto ezali awa na koyamba nani bapakati bambwa mfuta na esprit ya solo mbangu yango wana ti
ba lobi pe ke no bo sangala bino ne so to bo ya bo pakata donc tala no polo chaîne apakati mbangu tala niveau ba kimisi mbangu po bo yeba ke nzembo wana e ana raison donc ayemi pe nzembo wana eza na tina po niveau siko chaîne oyo ezalaki énigme mpona kofinga mutu mais chaîne wana ekangami mbala moko straight bapakati mbangu nano bapakati nano mbangu te po bakopakata ebele bamosusu soki baokende kosengela ngunda kote nini toyebi te omona akimi aye poto parce que aza na makambo ya oloba te aza makambo ya oloba te omoni sikoyo akenda kozwa siko gloire soki basala na ye esimbi mpe te baokontinue kaka kolia bango doki balie ye doki kisi nzo alobi pene ya solo eye nani njo alobi makambo solo ngo mangaza ne baluka ntango donc yes azalaka ne ka bongo me telema siko batongaki mopawo yango omoni siko abeti ndika wana ayaka pamba te soki alobi boseki likambo eza kasi te batongaki mopawo ti voice moko ebimaki ke batongi mopawo siko kote kuna kaka batongaki siko mopawo yango omoni siko azofingaka bango donc baza ya kolala na air oyo basipote pe balie bango mpenza okapela balie ye mbwa mfuta bambwa mfuta bambwa mfuta po baza ebele bambwa mfuta baza ebele ko baza ebele bakopakata mbangu baza ebele bakokima mbangu bakokanga bisaka bakoyesenga bangunda Samuel donc voilà quoi donc ne objet de pesi bango basipota ngo biso bato pe basipotaki bango bazalaki po bango kutu ezalaki kutu ke non ezaki kutu incompa donc mabe makasi mabe penza soki bato mosusu bakota makambo bazo nini bazofinga mutu masobele pasi wana ezalaki wana yango wana donc sikoyo match 6 me baluka 9 6 me baluka 9 donc muta batami yo keba keba na muta batami alekio na mayele aotala yo sikoyo aozilo mizili aobetele masasi kote nini yango na nzembo wana azoyemba wana tokobeta masasi wapi na nzoto tetete na nzoto titititi na nzoto alobi baya kosala émission bakomi bali na makingani wana aza na France oyo bayumuni naki lokola bana bandeke yepe mwana ngo mpenza tala yasa angumeli mpe soki asala eza soki 6 mois pingo ezaka lokola ngongono soki pingodia soki ngongono likama mopepe sakana tika mama yakoloba nde mpongo na yakili mama na biso bandai koloba mama na biso alobaka soko boti sika tanga makolo ofongola makolo te soki kaka mopepe wana ebisana pu wedi mzimba wende po ozongisa mopepe wana na kati osala ta bambola mopepe wana bimi na basusi azoluka nzela siko ya poto na bestress wana mopepe ezobima ebimi kaka kobima bonongolo kati soki se ekei nde soki otali na ndenge siko batieli bango odire mpena ngonongono fakana ngoni nzambe na lola jésus de nias okangisi bato minoko na niveau oyo bagolwa balobi awa mwana ti wata aza awa me dynastie nde na rumba ya danse makambo bapo evene makambo bometa bango masasi na nzoto titititititi na nzoto na likolo te na nzoto systeme ya libanki na se bakobeta bino ngo na nzoto na likolo te na nzoto dikidikidiki na nzoto na nzoto
okozwa masasi na nzoto non moins de héritier azoyemba carte rose kuna azobina danse mpenza kurumba batie rumba fere héritier azobina kona aza nango abatindelaki nga mema wana tiango eza te soki natie kaka droit d'auteur esala rouge natie na page nanga naotindela soto sisi fo mona mpe azobela marumba vraiment ya carte rose bazoyoka mpe ngabi donc nayebisa bato batali yango fort ngabi makambo eza kodanger mpenza batindelinga kaka mpo badoyen mpenza ya bagolwa mpenza batindelinga mpa badoyen ebima sokolingi te olingi nga te ekele nyonso ya motema verite nyonso ya bolingo okolingi te olingi nga te verite nyonso te motema fo koloba yango ozokata mpo nini ozoloba maloba ezokata simba telefone bien nasimi yango bien nayebi tele mosusu ozobioka te nabioka te biyemba nani mwa nzembo wana biyemba na mwa akapela wana ekele nyonso ya motema ebima verite nyonso ya bolingo sokolingi te olingi nga te ebima nakoma natikala pepele ekoma natikala pepele verite nyonso ya motema ebima sekele nyonso ya bolingo okolingi te olingi nga te ebima koma natikala pepele wana eza royaume nkunga ou bien carte rose ezali soki EJP eza kaka toilette bakomi yango EJP ezela fere mpenza koboma bato nzambe ekele nyonso ya motema verite nyonso ya balobi carte rose balobi eza carte rose te carte rose te oyo kaka papa akomi yango kuna IGF oyo ozoyemba bakomi kuna carte rose eza mosusu IGF mama makambo eza koyinda mama bisengo bilengi ya boye mpenza balobi okoyoka ngo mpenza olali na yo otia yango ozoyoka ngo yoka komi kitoko yemba na oyo yembaki lobi yemba na oyo yembaki lobi wana meka na tia na akapela wana oyo alobi oyo ozoyemba 2 jours oyo oyo ozoyemba oyo mpe ozokotisinga na motema mponga na bosani oyo ozoyembaka wana mikolo nyonso wana oyo oyembaki lobi po oyo ya nini oyo ya IGF oyo oyembi yango ka lelo siko oyo ozoyembaka mikolo nyonso eza soki na nani oyo nani eza na bomi ya nani oyo bayembi Karine kutu nini Okapi ndire eza na Okapi banzembo Okapi eza mabanga kaka mingi mabanga nzembo ozoyembaka wana mikolo nyonso nzembo wana Okapi te me lokwa libanga ya mama eza kuna nzembo moko ozoyembaka mikolo nyonso awa mpenza ti tozosala makambo oyo balimembanga yango ko mama na ngai sikafuna tala oyo eza nini yango soki nayembaki lobi limembanga yango te bandeko Karma Patrak Kovis nzembo salambangu basoka bolingo kuluna bolingo basoka ngai nayebi si yo salambangu yango nde makambo basoka bolingo kuluna bolingo basoka ngai
Kuluna boye. Ils ont